Bayembele akidente to you mama, akidente to you papa. Eh mère, mère azali kala bambongo mpona saki. Eh bevio. Botala. Botala tia na na tia no video botala. Botala eh. Na tia no video botala. Ta ye wana ki ake na epakolus ake na epakolus ake na epakolus abambi ba mon grâce. Eh. Nzambe na ngai mama epakolami mama eh. Donc grâce jour ya tournage lelo jour anniversaire na ye aotourne mosala yaya Botama elamu. Botama elamu. Botama elamu. Ça c'est pas mon héros, hein. Sila ana qualité moko eza nini qualité ya sila eza nini qualité eza koreconnaitre soki motu moko aleki afingi mama top a motu na nga aleki afingi eh, eh, bevi a motu na nga aleki afingi étoile a motu na nga qualité sila yango wana ya koreconnaitre bato oyo baza kosoutenir ye na mafinga na mafinga oyo akoki kofinga te siko aa na minoko ebele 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 oyo ekoki kofingele bato epuis alobi abakukos noko noko nani donc ça veut dire que non shoga ye moko alobi ke non mama ngai a naokoka te donc shoga yo ndongo oza na poto kuna ozosouffrir eh? yoka nte kuna na poto lipe ekweya kofele te balukaka ntango okomi kuna omoni ke eh soki batali soki batali soki bato bamataka mataka abenga nakomi okemba nango nakoka te obi te ah mams ndeni otiki nga boye koloba te eloko moko na bakuku bakipe nga nde sila sikoyo asali video wana ba abakiol eh, bokipele nga mwana eh, noko leki na nga aza kuna leki na nga oyo afingelaka nga Bellevue mpo koma lelo bela nifo benga ye noko parce que ofingelo Bellevue epuis sila comprenaki ngai fo nadiembelaka ya Bellevue mpo ngai akotika ye te nga mpo nadiembela ye parce ayebi ke nde nalobi na ye so babelisi bango noko shoga bayo confirme ke non ngai natindaka eh, shoga afinga Bellevue. Oui, j'assume ke natindaka afinga Bellevue. Lokola bino shoga aza na Paris, okende na shoga olakisa ete bino boza na Tindaka afinga Bellevue, c'est ça ta fierté. Omoni kota fierté na yo nde yango wana, ta kotela ya mwa honneur yango wana ya kotindaka bato, parce que shoga pleure ana eloko te na poto. Eshoka nde oza bongo, okomi na singa ya kingo ya sila. Désormais okoyo balukele te, parce que na minute oyo asengeli yo bomona mokolo nini Bebe asala video aloba ke eh, ube comédien moko aza na poto, po tomona mpe duchesse adefendaka mare, la duchesse adefendaka Bellevue. Mokolo nini Bellevue alobaki no ah eh, famille libota, noko disha baba na poto, bien sûr aza mwana poto, me botalaka ye mpe noko disha baba. Mokolo nini asaloba? Parce que duchesse aa responsable na poto te. Papa Ngwasa, ozosouffrir na poto à tel point que ozovanda ndako mwana mwasi te. Papa Ngwasa, yo ovanda ndako mwana mwasi, sikoyo osouffrir ndeni mpo ti okoma niveau ti ya kobenga eh, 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 sila pour que ozosouffrir abengelo ba abakuku na ye basungola poto. Ozosouffrir boyo ndeni makoki keleve ya yo yo keleve nabi eh? Bato bojouaka na groupe eh, x boya koyebisa nga na temps oyo ya tete akotaka na groupe wana, boyokaka da asa formula phrase mwa molai boye na français du début jusqu'à la fin. Est ce que président abandaka kotuna mpe mwa ba CV, soki oza diplômé, osala eloko nini à part théâtre? Est ce que président atunaka yango? Oyeke bacollègue no basekako makasi, makambo bango bakosala te, yo osala yango. Babona soki kama kizengi mobe ya mokolo moye baloba eloko te mpo ye makambo ozosala bino mo babaki keno adulte ye makambo osala yo mpo oza adulte ye makambo osala te totubela tiki mobe trop terre à terre totubela tiki mobe trop terre à terre na motu bapesi yo role bosala role boyeboye par rapport à boyeboye na motu oyo aza na continuité ya ye ya carrière na ye mais carrière soki obandi omona ata leçon eza na kati te mais na filme yango oyo asalaka role yango ezalaki na leçon atire otali mama nde tosembesembe kuna obi nzambe na nga parti wana ezodiembela wana nakata yango nasala yango chirurgie mpe nakata yango ekoma kusi na balabala to nasala yango nini nabi ya obiki bino bozalaka vraimen mayele te na soloko moto lokola mams bellevie atinda ye abi yaya sala chaîne sala chaîne ata ebanda malemi malemi ti ekofungwama ye moko abenga ya bi aza marraine ya, ya chaîne na bino bellevie la ayoka mabe te ya kotinda mams Bellevue la atinda ba Davina bato tout basala ba chaîne. C'est madame Bellevue. Apusa bango atinda bango. elelo mpo mama top asali chaîne na ye akomi kokotisa bagage na ye donc mpo na bellevue edérange ah mama bosala yango nde nini vous arrivez comment ana kokóma ntina baniveau ya korefléchir bongo top wato aza kilo mboka donc vous là eloko bolinga bocreye bongo bosala polémique mo boye bolinga bocreye politique mo boye ya kokabola bevi na bacomédien mpo ezala na avantage ya sila eloko bongo bosala sikoyo yango wana ya kocreye makambo o oh, e eh, bevi mpena kisi no epoli en tout cas bevi mpena kisi no mpena epoli etali bato soni ko te mama na bino nde aleki makambo mabe mama na bino nde aleki kotika bacomédien bafinga bacollègue ne yango bacollègue ne basilika babi ah lokola yo otika bato bafingaka biso soki toke kojoue kuna te yango bande koya te mais à part ça baza na problème te aza ndeko na bango bajoue na bacd bajoue na bacassette Na micro libre oza libre loba ndenge olingi kasi kofinga te po Jemima Ibele alobi eh awa eza masolo ya bato ya mayele 24 heures sur 24 heures s'abonner na yo okozwa ba information ndenge esengeli Mwana mama ya biso na bino 24 heures ya information ya culture na biso kaka awa na micro libre epai ya Jemima Ibele. Bonjour, bonsoir, très chers téléspectateurs qui me suivent de partout à travers votre chaîne G Télévision. Eh bien, je suis là. Jemima Ibele, la maman de 5L, c'est-à-dire la paniqueuse, la femme du patron, la giga, gros bébé de la presse congolaise, Baxela Kangai, maman Véri, Véri. En tout cas, je suis là pour vous donner la joie, la gaieté, hein, surtout passer de très bons moments ensemble avec vous, très chers téléspectateurs de partout au Rotalangai. En tout cas, merci beaucoup, beaucoup. C'est toujours un réel plaisir de savoir que vous aimez, vous avez aimé, vous avez partagé vidéo. Nanga. En tout cas, continuez de faire ça pour votre soeur. C'est une façon ya ko ya ko soutenir nga en tout cas pour ba partage ba commentaire ba tout ça en tout cas esalaka bien même les commentaires des injures en tout cas esalaka nango bien dérangeant nango mpena te parce que soki ofingi ngai nayebi yo te namona yo te ata ofingi nga yo moko koyeba na makambo ozoloba eza ba faux compte oyo ya bacomédien oyo ya bajournaliste bino moko bolamba bolia ngai nazalaka nanga kuna te commentaire Voilà, donc euh, salutations à Madame David Kondi, la patronne à Poutine de l'écriture, Maman Kioma Kioma, Babi Moto Atike écriture, na défaut, Moto Apesa Batuka, ba devoir. Bato bako mwa biloba loba, comprendre hein? Mm. Bato bako mwa mampala, bato bazangi mwa maîtrise. Bato bazangi eh, bakoma na mwa mwa déséquilibre quoi. Eh, c'est ça Bellevue. Elle sait comment faire parler les gens, c'est ça la star. Elle sait comment parler les gens, faire parler les gens. Eloko ne moke akoloba boye eya na nka moke bokomisa monene. Donc voilà, je salue tout le monde, toute la famille libota de partout. Nalingaka bino, basalutation na bino oyo bolingaka Jemima Ibele, nga mpe nalingaka bino en tout cas, parce que je remarqué bato ebele nasalanga badédicace, on dirait elekanaka na téléphone, babetaka bavue, ata oyoki libanga na ye, elle est ni chaud ni froid, il est ni chaud ni froid. Et c'est ça, je me suis dit, mieux vaut napesaka nanga famille libota mobimba bambote na bango, nayebi nanga bakombo te, bino tu bozwaka bambote na nga, eyelasaka ake na bino tu boza msu, bino botianga ka baoyo nasangisi wana msu botianga ka eh, ke Jema Ebele mo mpe azalaka. Voilà. Film La vie de Tegra, ça continue, je crois. Lelo j'ai pas encore regardé, hein, parce que on n'avait pas de courant et puis voilà. Donc je vais voir ça après cette émission dans la film. Voilà, donc c'est pas un problème. Nakotamba mona sujet nanga oyo na yo olobela na pokwa lelo. Vous savez, beaucoup de comédiens baza ba hypocrite. Mosusu mpe aza hypocrite 50, 50 assumaka makambo na ye, c'est-à-dire apena hypocrite à 100 te, donc aza mwa 50-50. Côté mosusu assumaka makambo na azosala, côté mosusu aza hypocrite. Mais la plupart des comédiens baza bahypocrite, baza bahypocrite. E na monde ya théâtre, kindoki eza, kisi eza. Même na monde na biso ya presse, kindoki eza, kisi eza. Baattaque mpena oyo keno elongwe mpena na YouTube, ekomi mpena ya personnel, ekomi mpena ya nzoto ya santé. Toza na kati ya YouTube awa, tozosala nde mosala. Donc yo olobela star nonga, mpe nalobela star na nga. Eh, to tolobela bastar, tolobela bastar, tovanda wana te mpona koattaquer motu mo bobi te. Ye ayaki alobeli star na ye, ngai naattaquer na ndenge molili te. Soki kutu na moi boye oyo ozwanga te, bona molili ozwanga no ndeni. Na moi boye okoyo osalinga 170 émission, na répondre yo te. Sikoyo na butu ozwanga ndeni? Mpo na boye na yo répondre yo te, sikoyo oye na butu kosala nini? Oza liboma. Même na butu, même na kindoki, oza liboma. Babundisaka motu oyo bosalaka ne guerre, motu bosala ne guerre te, babundisaka te. Mpo yo nde moto osala ne guerre, mais ye osala no guerre te, bobundana ndeni? Porte eza, porte eza te, porte eza te. En fait, so otali, natali baimage ya matanga mwana mama alinga mpe ya sonamba akundi ye lelo. Touché, j'ai vu l'hypocrisie ya bacomédien. Bopesaka mpe bambote. Oh, bosala yango no ndeni, hein? Boyebi ke motu oyo nde motu aobebisa mosala na biso, motu oyo nde motu aza antivaleur ya mosala oyo. Me bomoni ye, botandele minu, akomi lokwa, bomoni lokwa leader, bomoni lokwa asopeli, nzoka nde songisongi mobimba. Donc l'île songuerre epanzamaki te, puis matalana. Donc akomi olinga place tout azala mpo matalana. Moto aya aprofita na bafani, aprofita na bafani oyo ateyema na katikati, matalana. Moto odela ya biloko toliaka efandaka na libumu, ye biloko mosusu efandaka na libumu, matalana. Ah! Lelo naolobela, natali video mwa mokie, video mwa mokie ya Sila. Oyebi eloko mobe nasepelaka na Sila eza nini? Parce que Sila asumaka bato oyo bafingaka na internet, bacomédien. Baza bato na nga. Ye asuma mpo na mosala te. Osalele promotion assume ke non bato baosala promotion bato na nga te. Ye asima bongo te. Ye sikoyo asima ndeni bato baofinga wana internet bato na nga. Preuve année tomona ye na, na, na eloko oyo eza œuvre d'esprit ekotikala des années années bana biso bakoka soki akoti na youtube akokoma mobe artiste moko bazalaka na baannée moko boye na biteka kokufa mais basuccès succès eza éphémère artiste moko basalaka mpe mwa succès na ye moko boye na baannée moko boye kombo na ye esila etala bafimeni oh mama eliba oh kombo nani o te motu moko banda kofinga bacomédien ah ya mobali oh, eh, oh ya mwasi oh ya nani ya, ya fille ya misapi eh, oh ya, ya nani ya pedula eh. Elle assume en fait. Ce que j'aime, c'est si la. Baba, ce que j'aime, eh bah, chiant peu les qui est. Ce que j'aime, c'est si là. Uh -huh, c'est ça. Assumer. Elle a encore assumé. Elle a dit quoi? Que ba Abakouk noko shoga a na poto. Boyamba ye abakisi na maloba mosusu mpe basanti ke bino bozalaka. Donc assume ke makambo nyonso tu oyo noko shoga ayaka na telakimba na kitu aofinga Bellevue aza mutu na ye. Donc elle voit et atie na rang banoko atie na rang baleki na ye seke leki na nga akofingela nga mutu mpo aleki na nga donc aodefendre ye mpo na mosala te aodefendre ye mpo na art te aodefendre ye mpo na filme te mais aodefendre ye mpo na mafinga c'est-à-dire leki na nga mo bamobali ko papa ngwasa asalaka basuccès na ntango oyo ya ba ye wana azali siko lelo succès wana ezala su te lelo akoleka ne abo inaperci na olande nani akolanda ye inaperçu mais na batango wana boaleka tobe papa ngwasa papa ngwasa bato baolande eh. na bata papa ngwasa wana bato banda kolande makasi mais ce n'est pas le cas pour, pour l'instant ti ya ote kosala sorti médiatique mo ti na poto kuna abeta bambodi na kombo ya, ma, ya madame Bellevue akretya ye apesa exemple moko boye oyo kutu eza na ni te ni, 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 ni queue ni tête kaka mpo bato bacomprendre bato baraisonne ke ah, alobeli bellevue sikoyo sila assume moni place nalingela asila basimake bato tu bafingako bato nanga mpo abwaka bango elelo mpe aconfirme ke non noko shoga noko ya, ya ba abakouk elle, elle a confirmé ntango aloba il a confirmé aza mwa mwasi elle a confirmé on prend la vidéo hein? On prend la vidéo. Même si comme si comme si nazo parloter, comme si nazo loba loba bilobela. On prend d'abord la vidéo puis quand on va revenir. Donc on a bino choc aza na Paris, okipeli nga na choc. Olakisa ete bino boza na bakoka mamsi, bana mamsi sika, otebe bana sika ba cœur ezala. Donc vous avez vu la vidéo? Oui. Sila ana qualité moko eza nini? Qualité ya Sila eza nini? Qualité eza ko reconnaître ke soki mutu moko aleki afingi mama top a mutu na nga. Aleki afingi eh, eh, Bellevue a mutu na nga. Aleki afingi étoile a mutu na nga. Qualité Sila yango wana. Ya koreconnaitre bato oyo baza kosoutenir ye na mafinga, na mafinga oyo akoki kofinga te. Siko aa na minoko ebele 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 oyo ekoki kofingele bato. Et puis alobi abaku boss noko noko nani. Donc ça veut dire que non, shoga ye moko alobi que non mama ngai a na koka te. Donc shoga ye ndongo na poto kuna ozo souffrir hein. Yoka nte kuna na poto lipe ko ya kofele te balukaka. Tango okomi kuna omoni ke eh soki batali soki batali soki bato bamataka mataka abenga na komi okemba nango nakoka te. Obi te ah mams ndeni otiki nga boye koloba te lomo mpona ba bakuku bakipe nga. Nde sila sikoyo asali video wana po atie sikoyo kake non ah ba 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 benga ba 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 nani ba ba abakiol eh, bokipele nga mwana eh, noko leki na nga aza kuna. Leki na nga oyo afingelaka nga Bellevue. Po koma lelo bela niveau benga ye noko parce que ofingelo Bellevue. So afingeko Bellevue yo ko bengi noko. Yo mo nde otalaka bongo, omona te ke no Bellevue aza leki na yo, oyo okoki kosalaka bras de fer na ye te. Parce que avant yo oya na makambo oyo, mokili ezalaka na kimia nango. La ville était calme. Nyonso kaka ezalaka kaka baerreur. Nzambe apesi yo apesi yo mayele ya osala eloko. Otinda su moto asala yango ndenge nini? Hein? Olinga ozala mare na chaîne ya moto yango ndenge nini ata yo moko? Sa koyeba ke no moto yango oyo naolinga naza marraine na ye lelo, lobi ye nde monguna na nga. C'est elle qui va me combattre, c'est elle qui va faire tout un clan de gens qui seront là derrière moi pour m'insulter. C'est la personne qui oyo naotia coup de pouce sans pour autant savoir. Bosala kutu filme moko boye, bino na ye, bino na ye, ye azalaka mwana ya papa, ya papa chef, yo ozalaka mwana ya papa chef, donc Belle azalaka mwana ya papa chef, Sila azalaka mwasi ya papa chef. Ça veut dire que non, oye obitela tia ndeko na nga coup de pouce soki likambo ya koyeba. Soki likambo ya koyeba ke monguna na yo nde ye wana ozobongisa lobi, ye nde moto akoma monguna na yo. Et puis Sila comprenant ke ngai faut nadiembela kaka Bellevue mpo ngai akotika ye te. Nga mpo nadiembela ye parce que nga ba filme na nga eya nango elengi te, mais na makasi nde na eloko oyo nakoyeba mpo ke esala kaka esala. Oh Lil Mayele ti. Akomprenaki funa diembela. Yango ye pena diembelaka. Ayebi ke nde nalobi na yesu ba besi bango noko shoga. Bon, confirmer que non, ngam natindaka shoga afinga Bellevue. Oui, j'assume que natindaka afinga Bellevue. C'est ça ta fierté. Moni côté fierté na yo nde yango wana. Ta côté là ya moi honneur yango wana ya kotindaka batu. Parce que Shoga pleurait. Ana eloko te na poto. Et Shoga nde oza bongo komi na singa ya kingo ya Sila. Désormais okobalukele te. Parce que na minute oyo asengeli yo. Bomona mokolo nini Bellevue asala video aloba ke, ou bien comédien moko aza na poto. Po tomona pe duchesse a défendaka mère. La duchesse a défendaka Bellevue. Mokolo nini Bellevue aloba ke non, famille libota. Noko disha baba na poto. Bien sûr aza mwana poto, mais botalaka ye pe noko disha baba. Mokolo nini asaloba? Parce que duchesse a responsable na poto. Aza parent na mwasi na bana na poto. Abimaka na ntongo aki osala kayu. Akosenga aide pa Bellevue te, ni pa Ursule Peshanga. Akosenga aide pa bango te. Ni epa Belle, ni epa Ursule Peshanga. Akosenga te. Akosenga te, s'il vous plaît. Le papa Ngwasa ozo souffrir na poto à tel point que mais ozo vanda komona mwasi. Papa Ngwasa, yo vanda komona mwasi. Siko o souffrir ndeni po ti okoma niveau ti ya kobenga Sila pour que ozo souffrir abenge loba abakuku na ye basungo na poto. Ozo souffrir boyo ndeni. Makoki keleve ya yo yo keleve. Makoki yo keleve. Tu souffres hein? Ya yo kato nde poto kuna ekweyaka na nzete. Eyo te ke no, il faut, faut bwaka, faut bwaka ngunda. Soko, soko bwaka ngunda, bapesi yo soki mukanda, obandi obunda po ozwa mukanda ya 10 ans. Oyebi ba étapes wana, soki toutes ces étapes, toi tu ne connais pas. Yoka soko ke kuna na nani, nani, mama na biso Angèle na États-Unis otindelo mbongo, Igeta do kabela yo, nani, mosusu azala suna suna poto suna ni Nicole. Nicole ado kabela yo, yo monaka ngo bongo te. Il faut chercher. Il faut luka. Yango mona te na sa no mwa deux sorties mais la tiki mobe na poto po baba ko ba santi ke non tindi la poto abe na aka mutu na bango na aka ka ndeko na oseni ka mutu po batanga mwa poids. Ya ya eza ebandeli. Yo ka sisi la bando sala ko video eno soka ke non baba cook botala noko shoka kuna. Bokanisi ke non sila ndo sala ngo er nyonso. Wa lokuta mon frère. Wa lokuta. Oyebi ke na mona na nga bato mo basala succès na mboka oyo mais ba rata. Basala pe la crash na avion ya ya makambo yango ya scène ya ko jouer. Papa Ngwasa. Osala pe na crash. Yo osala crash. Yo osala pe na crash. E yo jouer papa liyanza azalaka te. E yo jouer liyanza lisofo te bosingola bosombo azalaka te. Ere yo ojoue barole wana ya banganga wana, ntango oso ajoue barole ya banganga mingi yo. Ah, motu moko asala barole ya banganga mpe trop. Mpo yo spécialité na yo, namona mingi role ya banganga. Namona donc bino omona da shoga aojoue role moko boye ata ya responsable, alati veste de chemise mpe ya na cravate. Bomona déjà te? Nanu te bomona te? Eh? Nanu te. Donc ye role na ye yango wana. Pwa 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 pwa, nalobi na yo, nalobi na yo, yo yo tala la gauche, azwi eloko mona gauche, atombola yango be pwa, abwakeli yo. Barole ne yango wana. Siko role abongo, sala yango na poto, bakoporte yo plainte. Role ya nganga wana, sala yango na poto kuna nde bakoportele yo plainte. Baba na mindele mpo bakobanga te, bakobanga surtout bojo siko en plein air. Yaya, le poste ekoya wana. C'est qui là avec des choses comme ça, des rouges rouges dans les habits? Ben c'était, c'est papa Ngwasa, il a fait le succès là-bas à Kinshasa. Oh non, pas ici, papa, donnez-nous les mikana. Comme mekate, rôle à nganga, kuswa peso kosala ngoti. Jouer rôle moko ya jeune moko boye na poto, akota na libale pa mwasi, jeune moko boye escroquer na ye ba momi kuna, donc ya la la mwa pembe na ye ba bala na mwa beauté, beauté mwa matoyi nde sali moko mwa lapin. Jouer ba rôle mwa ba bongo. Mais quand jouer rôle moko bete ya banganga, poa poa ya ii. Ekobeta poto, ekobeta nzadi. C'est un conseil na opesa. Apprendre ou alisi. Etali. Natali nabi eh bato bojouaka na groupe X, boya koyebisa nga na temps oyo ya tete akotaka na groupe wana, boyokaka da asa formula phrase mwa molai boye na français du début jusqu'à la fin. Est-ce que président abandaka kotuna mpe mwa ba CV, soki oza diplômé, osala eloko nini à part théâtre? Est-ce que président atunaka yango? Ya tete nde aza bongo, abato oyo ye moko arate, mwana mpe aye arate, bato ti baya na nsima ne mpe bazorate. Ya tete, comment tu peux dire que non? Ya tete, tu peux venir à la télé, yaya. Donc i donc yaya alobi, yaya alobi nini? Yaya alobi nini? Alobi ma chérie, mon frère, ntango azalaka na ngambu, na ngambu wana mosusu. Donc mpo na yaya, mpo na yaya aobenga famille libota ngambu wana mosusu, aobenga bela ngambu wana mosusu. Yaya, oyeke bacollègue no basekako makasi, makambo bango bakosala te, yo osala yango. Bino moko babaki no adulte, yebi mama osala, yo mpe oza adulte, yo mama osala na TV, bo oza mwana moki. Totumela tiki moko be trop terre à terre. Ola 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 ola. Yaya alobi ma chérie, mon frère, ntango azalaka kuna, abandelaka role ya bajeton kuna. Yaya, na mutu bapesi yo role, bosala role boyeboye par rapport à boyeboye, na mutu oyo aza na continuité ya ye ya carrière na ye. Mais carrière no soki obandi, omona ta leçon eza na kati te. Mais na film yango oyo asalaka role yango, ezalaki na leçon à tirer, parce que wana c'était toute une histoire oyo leçon yango ezalaki. Bango bayaki kaka juste na role mo bapesa ye bango, mais ezalaki na leçon. Mais soki otala biloko oyo Lille Songer asalaka, Lille Jeton asalaka, ya yo tira leçon nini na baleki na yo, na baleki na yo? Mpo eloko to ezalaka osala yango be na suka nango, conclusion nango eza bato batire leçon. Donc bino bobanda yango début jusqu'à la fin ka jeton na jeton, et puis bino bosiblaka Bellevue. Donc bino tout cahier de charge no Bellevue, biso to mama ebele olobe neti lelo tosali kuna na Belgique, carton plein, bato basombi babiye, bato bakoti, ezalaki ya ofele te. Babenga bato te na lasi yaka yaka te, le billet, bato basombi billet, bakoti, y avait à boire et à manger. Et mais ape ndenge aza bongo, azongi kitoko, parce que baofele, baolia kitoko, baomela kitoko. Biso toya makambo na biso koloba, biso biso toya makambo na biso koloba. Toyebela biso lil tala na biso eh, nani Tegra. Toyebela film na biso la vie de Tegra. Ça évolue très bien. Nous on a quelque chose à parler nous. Bino siko botalaka kaka makambo to Bellevue asalaka. Bato akoma niveau ya kolandela makolo ya mutu. Bana kosala yango analyse. Ya bolukele kasi ambi. Ambi oyo bino botia na elongi bopesa ye sikoyo atia yango na makolo kasi. Mpo tosala bino plaisir. Comme ça makolo makolo ekoma tshoko likolo etikala noir. Toyokana kaka bongo parce que to, to, to conclure. Tosala conclusion likambo yango makolo etika ekoma tshoko koto ekoma noir donc makolo koto ekoma noir mais mikota oyo bofingelaka wana bopesa yango ambi omoni ambi oyo eh, nani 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 mama nzoto sembesembe ambi oyo mama nzoto sembesembe apakola oyo ekomisa ye lokola akoma 33000 couleur na ambi oyo yo ya yo opakolaka na ambi oyo masoso apakola opesa yango Bellevue atiela makolo koso makolo ekoma tshoko oto atikala mwindu mpo moto aza mwindu siko asala neti ndeni lobino bolandela bolandelaka nyonso esalaka bolandela mabolongo beyi mabolongo bagenou mabolongo bagenou etikaka bolandela bagenou moto soki atie perike na ye bokomi otuna bevi oyo perike nini o bevi oyo robe nini o bevi oyo boye nini o nanga alandelaka bbl na bino bosalaka te nanga alandelaka oh, nanga alandelaka na ovi na bino nga na omituna non personne personne ne s'occupe de vous personne personne nayebisaka bino loo moko nga jemima hein? Nazala na Karine Mokonzi donc Karine soki musicien ya Koffi aye afingi ye Karine otala Koffi so musicien ya Ferre aye afingi ye Karine otala Ferre so musicien ya Fally afingi ye Karine otala Fally so musicien ya Wera aye afingi ye Karine otala Wera Karine otala musicien te c'est moi moi je suis comme ça so yo ofinga peine perdue nga na otala mama na bino nga na otala mama na bino na kodecortike mpena kitoko mpona na decortika ete mokolo yango bolala te ta bosalela bosala crise bosala par jour ko lokola challenge mpona opikise bino crise nga soki naloba ngo na mayele mpo nga atia mayele na makambo tu naloba j'ai mis de l'intelligence nga akoloba cangacanga te lokwa mobeto no vide aloba ke no oh, mutu boye eh, mutu boye alandi eh, akopie eh, mutu tel boye ye akufelaki papa ye akufeli mama donc mpo nano mamba liwa baokopie nga aza lokola bino te mayele eza na bagenou mayele eza na, na, na likosi ma, non mayele nayebi te so mayele eza ka motu oyo bomonaka oyo eh, mais eza ya mayele makasi ah otali mama nzoto sembesembe kuna obi nzambe na nga parti wana ezodiembela wana nakata yango nasala yango chirurgie mpe nakata yango ekoma kwisi na balabala to nasala yango nini aboma ebele atala yango te atalaka mamba Bellevue ye atalaka mamba Bellevue atalaka bilamba Bellevue alati atalaka sapato lipapa Bellevue alati atalaka nyonso to Bellevue alati moto yango mpe akotikalaka kokipe bino te bocree eloko na bino mpo na mama topa nanga akipe bino ah nabi ya obike bino bozalaka vraimen mayele te na soloko moto lokola mams Bellevue atinda ye abi yaya sala chaîne sala chaîne ata ebanda malemi malemi ti ekofungwama ye moko abenga ya bi aza marraine ya, ya chaîne na bino Bellevue la ayoka mabe te ya kotinda mams Bellevue la atinda ba Davina bato tout basala ba chaîne c'est madame Bellevue apusa bango atinda bango elelo mpo mama top asali chaîne na ye akomi kokotisa bagage na ye donc mpo na Bellevue edérange ah mama bosala yango nde nini vous arrivez comment na kokóma ntina baniveau ya korefléchir bongo korefléchir parce que moto lokola mama top Mpo afungoli chaîne na ye. Mato eza deuxième chaîne. Chaîne ya liboso boyoki bamelaka yango. Chaîne ya liboso mpe ebandi mpe koévolue mpe bamela yango. Oyo eza lokola deuxième chaîne na ye. Yango aotia bagage mpo emata. Bevi baobenge na chaîne Canal Congo aokende jouer. Baobenge pa Omar aokende kojouer. Baobenge pa Aïda aokende kojouer. Et ça fait plaisir lobi pe mama top akomi kobenga ba akomi kosala ba film abengi ye pe Bevi akojouer pa nanga Bevi pa ajouer pa mama top. Na matière lola mamba YouTube ya mama okangela moninga motema te. Parce que bokozwa kaka ndenge moko te. Parce que moto oyo abanda kala na YouTube na moto abandi sika level ezala nde moko te. Et puis esaleli mpe ezala nde moko te. Moto mpe na bagagi ne akotisa ba vie na ye. Hein? Bino bomona papa Serge patron na Lille jeton te. Esi makambo wana etali Bellevue. Bellevue essentiel eza que abengi ye oyo osali mosala no un point c'est tout. Parce que ntango bana wana bakenda kokutana Bellevue azalaka te. Ntango bakomeli bakenda kokutana masolo Bellevue azalaka te. E madame nde aza bo atambolaka pe te. Namona moto aza na ba discipline na vie, on dirait mère nalanda ye. Mpo nga mpe nazala ba discipline na nga vie. Yanga moi je peux faire une semaine na ndako na bima te. So na bilo na nga tout olia na kati ya ndako naza na provision na nga. Tu ne me verras pas dehors hein. Mpo nayoki analyse na nga na osala na ndako nde na osalela bino boye. On va réfléchir ensemble. Alors pourquoi sortir? C'est comme Madame Bellevue. Si elle sort le matin à tournage, si elle finit tournage, elle tout tourne na restaurant. Alors superviser ba biloko ne nyonso. Ba ya kuté na restaurant, asali ba compte ya biloko ne tout oyo ekotisa ke mbongo. Asisi chauffeur a démarrer mutuka azongisi na ndako. Tala vie ya mutu azala nango. Tala vie mutu azala nango. Soki kotonga bilombo, seke bilombo yaka boyaka na restaurant mpona kotonga na ye. Po ya fandi. Amwa bofunga porte kwa bokoti abenga bino allo allo venez. Boye boye keno andeko na biso aosala mosala aokoti akuna biloko ya bien asala eloko ne boye bofuti et puis bakomele pe beye mosusu bayaka basombi eh. Baye pe asombi biloko na ye. Pe asombi eza ya ko ah bakisa bango deux bières. Mais biloko balie basombi. Nga mpe so na masa mo matala na nga nakenda nake na restaurant. Et puis nayebi kendo na minute mère na restaurant te nga nake na restaurant. Na paye mwa Bavaria na nga wana matala na eh mwa Bavaria. Parce que nasomi mwa coca. Mosusu akoti amona nga mwa pepele eh j'ai mwa mela coca eh. Nakendeli na Bavaria sikoyo. Wana sikoyo natie sikoyo Bavaria lokola mesa kaka be. Eza lokola o Bavaria. Natiaka be. Mosusu natie boye. Nameli te natomboli kaka. Nakitisi. Gros bébé, ça va, ça va, comment tu vas? Tu vas bien? Tu vis bien, gros bébé, nalingako mingi. Ah, merci beaucoup. Parce que restaurant, maman, ezaka bongo. Soki kaka bo, eh, ibele nalingako mingi. Osala mosala kitoko, eh. Ah, merci, maman. Eh, yo ndeko, on dit matin, ba vérité, loba na manette, non? Ah, merci beaucoup. Wana ba monoko, tu na loba na YouTube, ba bezate, na aka ba merci beaucoup, merci beaucoup, merci beaucoup. Enfant docile. Wangai. So naki na restaurant, nazalaka bongo, eh. Mwana moko malamu, moko impossible. Ah, j'ai mal à soi, wapi ma chérie. Eh, mwana mo malamu, j'ai mal ibele. Ah, nzambe nanga. Bozala calme. Eloko baza bo créer entre Bellevue na Mama Top. Mama Top n'est pas lâche comme vous. Mama Top n'est pas immature comme bato bazala epa no ba jouer pas na bino. Mama Top c'est une artiste. Si on l'appelle, on y a ça musana. Parce que Mama Top tango bandaka théâtre, c'était pas Bellevue qui a ça théâtre. Elle est venue de son propre gré à yosa musana. Et lelo elle est ce qu'elle a la kilo ya mboka. Top wato, aza kilo ya mboka. Donc vous là, eloko bolinga bo créer. Donc bongo bosa polémique mo bena, bolinga bo créer politique mo bo ya kokabola Bellevue na ba comédien. Po ezala na avantage ya Sila. Eloko bongo mosala siko ya ngwana, ya ko créer makambo. Oh eh Bellevue pena kisi no epoli. En tout cas bebi mpena kisi no mpena epoli ye tali bato soni ko te mama na bino nde aleki makambo mabe. Mama na bino nde aleki kotika bacomédie bafinga bacollègue ne yango bacollègue ne basilika babi ah lokola yo otika bato bafingaka biso soki toke kojoue kuna te yango bandeki koya te. Mais à part ça baza na problème te. Aza ndeko na bango. Bajoue na ba CD, bajoue na ba cassette. Bayebi mpe kojoue na YouTube. Otuza ba réaliste ko. Toza ba réaliste. E na comédie moko na omona ndenge oya. Oya mpena textuellement lokola kaka Lil Jeton. Akoti yo kitoko te. Akoti yo bien te. Et soki osala yango, soki olingi osala yango bongo, tu vas me trouver sur ton chemin. Omona nga. Yo omona nga mpona oredresse yo kitoko. Je te vois venir, je te vois venir. Tu vois moi, je te vois venir. Na omona nde ozoya. Nazomona ndenge ozoya eh? Deyo mpo yo nde bongo okosala makambo te lokola Grâce Luzolo. Lelo kuta anniversaire na ye, joyeux anniversaire Grâce. Tu peux pas faire des choses comme Grâce. Tu peux pas faire des choses comme nango sa joua kuna. Comme Toto Roro. Tu ne peux pas faire des choses comme Joël Dangala. Tu ne peux pas faire des choses comme des jeunes. Aya asali musala na ye et puis c'est tout hein. Asali musala et puis c'est tout azu caché na ye aleki nzela. Tu ne peux pas faire ça. Il faut que moi sonne makambo il faut sala eh, faut ka sonne. Faut taper na sima, faut ka sonne. Faut vraiment ka sonne, faut donc, faut que tu, tu, tu dois vraiment, tu dois essayer un peu de réfléchir 2 à 3 fois avant de faire ça. C'est un conseil que je te donne. Parce que même si ça ndeni kuna ba finga o. Ba ko finga yo. Les comédiens baza bandoki. Ba comédiens o ba eka na fête na ba eka na fête wana ya papa Alain. Lelo ba koma kotonga papa Alain. Que moi si mutu abali ba comédien, ba comédien, ba comédien eh. Ah! Ah, ah, ah. Mais boza bato eh? Hey. Un, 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 un. Ba comédien, vous êtes des gens, hein? Boa bato. Papa Alain, babali ye, ya kobala libala bongo, libala kitoko boye, babali ye, non? Bosoka bandaka économie na ye banda kala. Mwasi kaka aye na biloko na biloko ya biloko ya poto kaka. Aye kaka na bilamba na bango ya kitoko, ba veste na bango. Mais oyo to etikali mobali asali rôle na ye, bino boyeba. Boyeba te. Mais bozalaka bozo tonga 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 papa Alain, mais tango bomoni bo sexy bo panzele bino nzoka nde ba songi songi yango ngai nazwa bino wapi? Lelo yo les comédiens naye kosala constat mon pesi na moni comme si ba comédiens balingaka ba chroniqueuse ba chroni mama na ba chroni papa oyo bafingaka bango. Ba biso lokola tofingaka te, balingaka biso te. Ce comédien moko be chroniqueur moko bafingaka ye, ye aosepela nde na chroniqueur ya bongo. Mokolo e mosusu ya okoma kuna na ngambo wana mpo moto wana ayamba ye mpo atika kofinga ye. Parce que ba biso lokola tofingaka te, baolinga biso te. Yo osenga comédien miso, osenga na cent dollars mpo oyamba ye. Asenga na cent dollars. Mais omona kuna oke kojouer mpo ayebiki, oke kosala émission mpo ayebiki non, ata na osala émission, batuna ba question ya polémique. To batuna ba question ya polémique, bakata yango na ba temps fort. To bakata yango na ba temps fort, esalaki balobela nga. To balobela nga, batianga ba miniature kombo na ngo elobama. Lokola ayebiki te, na ngambo ya koto oyo, bango balingaka polémique te, bakimaka polémique. Donc kuna, M social émission na bango epesa ampleur te parce que bango balingaka polémique te. Donc bino moko bolinga bafinga, bino kuna bofingaka bango kitoko. Baba kuluna bofingaka bango kitoko parce que balinga bofinga bango. Moi soko ozwi mpena kaya motu moko esengi ofinga finga kitoko. Balingaka bafinga bango. Poso soso benga bango miso balingaka te. Balingaka te. Akotaxe yo cent dollars. Ntango bolekaka ba plateau mo bozwaka yango, bozwela yango ba cent dollars à part elubu. Ngai nayambi yo na plateau na ngai na pose yoka baquestion napesi yo 100 dollar mpo ntango ntango ngai na kote bavue ntango ngai na kote émission yo ozongisela ngai 100 dollar oyo ngai nayambi yo oyo napesaki yo mpo ngai napesa yo 100 dollar bebi 100 dollar na france oya combien 280 000 salaire ya motu moko boye na coin moko boye boyebi 100 dollar aye ngai nazwi napesi yo pour un simple émission oyo mpe kozongisela nonga retour ya bavie bongo te fo bokendaka mpasi bafinga bino bayaya bofinga bango kitoko omoni mafinga yango ya bosala yango bien bosala yango bien na kosepela na bino makasi bosala yango mpena kitoko e eh. tia tia pata do bato te moko kapelaki no bato te bato te bacomédien bato te eh. Mama top aza ya biso mamoni mama top aza ya biso ata lobi mama top akei asali makambo mosusu aza ya biso voilà ah mama na ngai ye mere epakolose namoni video nayebisa bino epakolami eso epakolose eso mere apakoli grâce mère apakoli grâce luzolo mpo na anniversaire na ye ah non mère apakoli grâce bayembele akidente to you mama akidente to you papa e mere mere azali kala bambongo mpo na saki e bevio botala botala tia na otia bino video botala botala e na otia bino video botala ta ye wana akei akei na epakolus akei na epakolus akei na epakolus abambi bamo grâce ee nzambe na ngai mama epakolami mama e Botama elamu. Botama elamu. Botama elamu. Ça c'est pas mon héros, hein. Donc grâce jour ya tournage lelo jour anniversaire na ye aotourne mosala yaya mosala eyaka boye nayoki bien nde bapakoli grâce luzolo nayoki kitoko nayoki chilengi chilengi nayoki chilengi chilengi mpo grâce c'est mon frère quoi je l'aime trop je l'aime beaucoup donc euh, c'est mon frère ah, nde mare asali mwa epakolosi boye esali nga mwa esali nga bashebededa bashebededa babi grâce luzolo joyeux anniversaire à toi mare asali mwa epakolosi esali mwa bien voilà esali mwa kitoko voilà ça n'est fini pour aujourd'hui merci à tout le monde oyo bolingaka jema ibele nga mpe nalingaka bino do nakoti na nakoti video kaka na suka yango nalobi mamba grâce mpe kaka na suka parce que j'avais pas vu so mpe nakotaka te na ngai nayeba te donc euh, joyeux anniversaire encore une fois grâce luzolo c'était jema ibele hein donc euh, la maman de 5 l nalobi makambo na ngai comédien oyo olingi okotaka na miniature otosepe oyoki elenga miniature okokoma no nde mona lile jeton yaya soyez le bienvenu boyei malamu na mboka oyo boyei malamu mpo tokobaluka kitoko nabaki nabaki ona analyse na nga comédien oyo olingi respect tu auras ce respect comédien olingi respect te on va pas te le donner parce que oloko oza nango te topesa yango nde nini Tu n'as pas de charisme, tu n'as pas le respect, tu n'as pas, tu n'as pas de considération, tu n'as pas le respect de soi-même. Ok, c'est que tu respecté yo. Tu respecté yo na nini? Na eloko te. Donc tu respecté na rien. Donc attends, donc attends-toi ya ba analyse parce que tu vas me voir. Ngai pe no mona nga sur ton chemin, je vais venir. Ingrat. Ingrat. Babino nde pela bosalaki no mama ngo mpe atika kosala bolamu mais sauf ke aka na motema kaka kibolamu nde okota kotala miniature bongo komo komiyoka goût eh omiyoka bien elengi sentiment na osepesi tobaluka na internet oyoka goût na oyoki goût toyoka mpena sentiment elengi goût ekota o. On se retrouve prochainement, au revoir, bye bye. Na micro libre, oza libre, loba ndenge olingi kasi kofinga te mpo Jemima Ibele alobi eh, awa eza masolo ya bato ya mayele 24 heures sur 24 heures. S'abonner na yo okozwa ba information ndenge esengeli. Mwana mama ya biso na bino 24 heures ya information ya culture na biso kaka awa na micro libre epai ya Jemima Ibele.